Esengweze na biso koyeba te bozali baike bino bayebopona pe bondima kolanda RTNC mpe emission Toki mpe Zebi otolobi lopoto culture et art. Esengel boyeba te okati ya Toki ezali bongo pe na biyamba. Eyamba pe ezali moko ya eteni oyo ezwami okati ya Toki mpona komema mbongwana na kati ya ekolo. Yango lelo toyambi penza moko ya basali na Nzambe elongo na ende tokosolola masolo ma Toki mpe Zebi kasi mingi mingi leo tokobeta sete na likambo etali Toki okati ya toloba okati ya eyamba tozopusana kosolola na invité na biso mobianga mina biso ya lelo ezali bongo azali bongo mosali na Nzambe oyo topesi mbote maman mbote mama journaliste. Lokola toti wana koloba te azali mosali na Nzambe azali prophétesse kasi ye moko akomi bimisa lisusu kombo na ye mobimba na bandeko bazali kolanda biso topesa libondeli na baye nyonso bakotala biso mpona émission ya mokolo ya lelo tobondela na kombo ya tata mwana pe molimo santu Zambe ya prophète Sanier, Zambe ya songa nzila na pesi o merci, tala na ngonga oyoyo salike, to sanga na mokolo ya lelo, yango na beli présence na yo Yesu Christu, pe makila na yo, ezala na kati ya émission ya lelo, na bandeko bakolanda biso, maenyo nda bango ya malamu na bisika bango bazali, na kombo a tata, mwana pe molimo mosanto. Amen. Lokola na utewa na koloba teto yambi mosali na Nzambe, boso sola penza te azali mosali na Nzambe nyonso ebandaka na losambo yango wana mama uti kosambela kasi mama toyambio awa lokwa to uti koloba wana te Toki ezali pe okati ya eyamba Toki ezali moko ya eteni otokoloba culture okoko yebisana na balandi na biso yambo tokota penza na kati ya lisolo na biso Toki otobengi culture na eyamba bokeseni nokoko kosala wana lokola mosali na Nzambe. Merci mingi mama journaliste. Bokese na koy ko sala wana ezali na kati na biso toza ba africain. Et bongo na ba africain na zomona tobungisi doctrine na biso ya ba africain. Tobungisi yango tokomi kolanda mingi doctrine ya bapaya. Yango na lina talisa bana na Nzambe po ba enyoso ba kolanda biso na émission mingi vraiment bazali bana ya Nzambe. Foto zonga vraiment na doctrine na biso po yango nde ekotombola biso po jamais kokotombola voisin na yo yo moko omitombwa mite tozali mosai na Nzambe ozali kokamba babali ozali kokamba basi ozali kokamba pe bilenge kasi yebisa biso nano mingi toloba biso tozali babai ya nguma mokontiki ya toloba ya République démocratique ya Congo kasi eloko esalaka mwa pasi yo na ekolo na yo ozali nde mususu soko sio mati pepo oke pa bapaya bosa ni Toki na yo yo ke ko yamba o yo kuti kuna bongo eza imala mtu mabe bongo eza mabe makasi peza babenga kango complexe ezali ko bomba mozindo o ya bino po lelo tozo tala biso ba africain tozo landa kaka makambo ya bapaya or na ngongo tozali foto milakisa ndenge biso tozali ndenge ba mama na biso ya kala bazalaki yango moni lelo sio sio mati pepo obosani ezala mobali ezala mwasi oya mona kipasi nayo obosani ndenge moko tozali awa lokola mama akomi kosala papa akomi kosala ndenge balobi egalite na mama akomi kokomi sango lokola akomi vraiment place ya mobali o ezali bongo te vraiment nyonso wana ezali tozo zuango ya kozua mais yambo yoko mambisika ya mobali Nzambe azazo bate ye asalaki mobali na mwasi bokeseni ezali foto yo kaka soni wana ya kotika makambo tozo sala yango na sima mikolo tozo mona bana na biso bazoko ka koluka ko mikoti sana bisika moko ya pamba pamba po maeba bandai ko sala ezalaki yango te tolo babana bazali kolanda bakolo ndakisa ngo ko pesa ozali mosali ya Nzambe na bandi te ozwaka pe makambo wana oyoka pe makambo wana pe na bandi te okataka pe makambo mwa mingi bato bazaki na kisasa babalani bakena mboka bapaya biso nyonso toyebi te biblia elobi te mwasi esengeli atosa mobali mobali esengeli ye alinga mwasi ongambo mosusu tomoni te mobali nde esengeli azala likolo po biso bayi république démocratique ya congo totosaka yango kasi soki osi obimi
kuna mobali aza sunye sikate ekomi yonde okomi mobali po yonde zo sala mobali aza na makokite yonde okomi mobali yonde okomi chef yonde okomi kokamba yonde okomi kokonza mobali ozo kape bakawana loko yonde ozali motete nazwa ka bakawana mingi mingi omoni papa alongwe na mwasi to apropose mwasi awa akena embo ka bapaya herba komi kuna moi si lokola kuna ba pesa ka e privilège ye amoni kende na komi likolo ya papa yango moni mbeba ezoleka bana na ngai na zo epsa bino botika mayebozo sala po yango komemela bino lifuta liwa ezalina nu awa na se ya moyi okomona mayenyoso sala kipo na mobali yoko ma mobali mobali yako ma mwasi ekofuta mati na bana na yo milona yoko sala yoko mona ngo bongo tanga ekozongela yo okokoma koloba ke bamvute bana na famille ya papa to na famille na yo nzoka eza milona oyo sala ki nde ifu obuka yango lokwa to ba kite ntoki ezali culture kasi yoko ezali ya pasi bande kona biso bazali kobungisa bobiso tozali kobungisa bobiso pamba te tozali komekola ba mindele koyeba tokoyekola tozali na 21e siècle te kasi nyonso tozali ya koyekola te biso tozali na bobiso tozali bayindo yo koyi kobondela mpona moto moto abiki obondeli mpona mwasi azali kobota te azangaki ba trompe ye asa nini aboti so tokei mosika tozali kokota mpe kaka na culture na biso bayindo tozali kokota na culture na biso bobiso kasi mondele et pas néanzo mon aka minganga. Est-ce que c'est comme la pour bonde pour na mwasi ou abande ko bota te na ye ko beta sete na yango et comme la kanga pe et salamaka kombo la nga mama Francine Pam na bande ko bota na bande ko sima bana te à travers nzamba mama Arlette te ko kuta na naye mama masonga Arlette aye ko sala pour na nga ba prière chaque jour na zo ba prière yango wana nzambe aye kosimba naye kosima mwana liboso ye yo aza na 3 ans na ndambo nazo kontinue ka bapoye nao kontinue bapoye tinde na osimba esu mwana mibale ye yo mpe aza na maboko na ye mpe se mpe ndoi na ye moko Arlette Omongo na mboka bapaya mpe eza bamisusu oyo bakataki bango batrompe na ngonga oyo basimbi bana bazali na 2 ans eloko nalingi nabeta sete ezali boye epai ya nzambe bopuse biso basali ya nzambe na mbangu mbangu te nazopesa bino verse oyo na Matthieu 15 27 à 28 bokomona mwasi wana ya Canadien ntango ayaki na mwana na ye ya epilepsie ayaki agangaki nkolo bikisa mwana na ngai nkolo akipaki ete bayekoli bayebisi ye lisusu ye afandaki kaka nye tinkolo aye korepondre alobi biloko ya bana ya batu bapesaka na bana ya bambwa te ndenge moko lelo tokomi kopreferé kotinda basali ya nzambe kaka ngongo oyo okomi ozwa miracle mbaa moko kende yango moni mingi bazokima na bisika ya banganga bazozwa bakisi mpo na kotalisa ke ndenge oyeti kotaki te nzambe azati kotak me fo kotikelaka biso mpe basali ya nzambe ngonga oyo ya kobondela epai na ye mpo ayanola biyano wana nyonso ezali nyonso wana ezokota na kati ya esaleli na biso tokoki kosala te soki yo mama olambi biloko biloko ezotoka ebeli nanu te okopesa bana mubesu ndenge nini yango biso basali ya nzambe ngai naye koyebisa bino bana na ngai nyonso bozolanda nga bisika nyonso kokoma liboso ya mosali ya nzambe tika nzambe alobela mosali wana yo kozala presse ya kopuse ye te ke papa pambolanga pambolanga te mpo yesu kristo arepondraki ata mwasi wana arepondraki ata miete na kozwa yesu ayebisaki ye kondima na yo ebikisa yo komona biso basali ya nzambe ntango okutani na biso kondima na yo mpe ekobikisa yo ya liboso ezali kondima nde na nsima lipamboli ekoya yango naye kotalisa bana na nzambe na liboso ya nzambe eloko moko te ezangaka to erataka naye kotalisa bino lisusu likambo etali bomwasi yango prophète Sanier ayaki bomoni ndenge na lati pembe pembe boye nakangi kitambala mpo nzambe azali lokola mobali liboso ya mobali fo kokende na respect nyonso tokotika suki ezala milai
ezala ya kokata te yango bomoni nga nazali elembo ya molimo santu bilambo na lati nde vision oyo ya prophète Daniel ayaki nango ndenge lelo tozo viser ba prophète mususu ya betranger pona koloba ke foko tikala na kiltir na biso po kiltir na biso oyo bino bozomo nango salite nde yango esika nzambe ayaki bana Israel ba tambolaki na kiltir na bango ba oyo batosaki bakotaki mboka elaka yango na yeko yebisa yo mwana na ngai nyonso zolanda ngai longola mutema moto osili kosilisa bambongo na yo olembi olembi vraiment mayele sili yo ngai mama prophétesse na yeko yebisa yo lelo eketikala na bisika na yo bazokosa bino ke kopakola mafuta te soki okei na église bapesi yo mafuta mafuta eza mabe soki okei na église lo bénit eza mabe te ezali culture na biso po tomoni kolo Yesu Kristo ezali na Biblia eza na kata Biblia soko moni kolo Yesu Kristo azwaki soi na ye apakolaki mokufi misu pona nini te azwaki kaka maboko na ye atiaki kaka likolo ya mokufi misu abika atindaki lisusu na ezipale silowe pona nini yango na nina talisa mino bana nzambe bolingi mingi biloko oyo ezali lokola ndenge bobengaka ba miss girl nzambe alingaka biloko ya miss girl te luka pe o chanze po mona liboko ya nzambe yo zotambola tambola mingi me kati na yo papa mama oyebi nzambe atane loko moko te olingi kaka biloko ya bapaya po zonga na kati ya kiltir na biso yo somo na kiltir na biso lokola ezali bondoki ezali sima yango ngai mama prophétesse na ye na nzambe ya Seigneur na ye koyebisa bino mwana na mwana ami zongisa na place na ye nde koyeba ndenge nini olo Yesu Kristo lokola lobaki bae nyonso bakondimela ye bakozwa lobiko lobiko ezali kaka te fo chanze oloba français oloba anglais oloba latin wana nde omoni ke na lobiki te na sima latin wana mbala mususu mwa likasa ezali na sima anglais wana mbala mususu bazo mudiri yo yozo yoka te me ngai ndenge nazoteya yo boye na kati ya munoko na biso na lingala na culture na biso elobi te keza complexe na ye koteya yo mpo nzambe alobi bondela na munoko oyo oyebi mama tika kodistraire okangi famille nyonso ndoki osambelaka ntongo pokwa me yo moko olingi changement te papa oyebi ndenge bapesaka bana bonjour te oyebi ndenge basolisaka mwasi te me oza moto ya liboso ya kokende kopesa bofrande ya ndenge na ndenge zongela culture na biso tala bapapa na biso ya kala tala bamama na biso ya kala ndenge bazalaka babandai kokipe bafoye na bango yango lipamboli ebandai koya okoki kozwa lipamboli ekimi yo esoki mopo na nini caractère oyo bozwa afishe na kati ya ndaku na bana na mama toyokola kimondele te toyokoli kimondele nalaki kosokola na mai nalati nazaka kabongo na lobana bia nalati kaleson nabengi mwana tozomekola mindele toloba te bongo nde ezali oza evolue mindele wana tozoyekola ezali malamu po makila na kati ya nzoto toza makila moko me na poso tozali poso moko te tozongela kiltir na biso bango mindele bazalaka te ke azwa mwasi na ye kino na suka bakoko na biso soki lelo tozosepela na Congo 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 po bango basakrifiaki po bango bamilinganaki po bandimaki bazala bomoko bomoko selakisi ke na kiltir na biso tozali fo nalinga mwasi na nga nalinga mobali na nga azala muke azala munene nalinga ye yo mutu makasi na ndako yo mama olingi priere me basani salite novelas pe likambo e otika bato te makambo ozotala na novelas wana yo ye kopratike yango na ndako mpo me makufa to mpe boni yango wana naye kotalisa bapapa okomona ye aza wana aza na kati ya salon me akangi elongi lokola alingi abunda na mutu te mama papa azobenga yo maloba mabe ekokokatelemangala mabe o paster mama azolobisanga te yango naye kobeta pe sete na bandeko na ngai oyo ya basali ya nzambe yambo
Bape sa yon zela, osa la musala ya nzambe, sili sana numakamu ya ndaku na yo. Zambe ya profet sanye, ayela kibiso mbote na malembe. Setadi sala makamu na yo nyoso na nenge ya malembe. Pe apofetizaki mingi po na mboka oyu. Yango na zobeta sete na fami oyo ya papa Laurent Désiré Kabila le 17 mai. Prophète Seigneur alobaki ke boko mona le 17 mai kokoma date ya nationaliste beko koma Congo mobimba boko mona ya solo makambo nga na zoloba mukolo ali wana nga boko yeba yango na mukolo wana lelo tozomona tozo fêter le 17 mai akufaki le 17 mai akufaki le 17 mai 1964 yango na yeko yebisa famille ya papa Laurent vraiment mosali wana alobela ki makambu ya mboka ti lelo bayebiete foko luka ko kanisa pe biso basali ya nzambe po ezala ba misusu o deja bayebana mwayeba ba pusa biso to zala liboso te na yeko ko yebisa na kati ya bana Kongo ke tozali mingi to miti kate to longola oyo ya biso te na koy koloba don na biso oyo nzambe ya pesa ki biso te banda bukoko na biso lokola kirtir na biso so to tali malamu mama na kati omo muke so to tali malamu penza biso bato mwindu biso bayindo oyebite ntoki itoloba libondeli losambo ezali ntoki ya biso penza ya biso bayindo po tolingi nzambe mingi et puis tozo mekola mingi kaka makambo ezali na biblia kasi tozo ye kolango libanda ya mboka to pe pa bandeko bapande ezali ko bungisa biso pe mwa nzela. Merci mingi mama journaliste omoni bandeko oyo ya mikili ya bapaya bango bayebi bien que Yesu Kristu abotamaki awa na mabele na biso na kati ya Afrique. Yesu ayaki na Afrique yango esengi na nyonso voire même nyonso tozo sala foko tia losambo liboso ndenge bazoki mabokoko bokoko nyonso eza bokoko abondoki te po totali bakoko na biso maye babandai kosala na mayele na bango te na mayele ya nzambe chaque kirtir nzambe apesaki bango mayele ya kosala biloko yango ngai na ye kobeta sete yo mutokoma nyonso komona ngo kaka mabe nyonso bazo sala yo lobi te wana eza kutim meza kutim nyonso te oyo ezali mabe kutim ya mabe ezali me onga nazo beta sete awa kutim oyo eza ya prophète Seigneur oyo ya mosali ya nzambe oyo ya basali ya nzambe omoni Yesu Kristu abadaki kokila lelo soki totali mangomba mingi balobi Yesu esi akila mpo na biso bien sûr Yesu akila nga na koki kokila te ye na yo mela na yo toboyi te naokila te me kati na yo soki bosantu ezali te ezali vraiment pasi mingi tala na kritire na biso bakoko na biso basalaka bwatu mayele wana kosala bwatu ewutaki wapi mpona koyebisa yo ndeko na ngai longwa na ignorance wana ya kokumisa yango moni mabe ezoleka tozomona bandeko basi bazokesangana na bambwa kokesangana na banyama moko boye ezanga ntina ka likolo ya mbongo mpona kolobake na longwa congolaise to na longwa congolais mpona kokende kosala bisalasala zongela vision na yo pesa espoir na Congo Congo na biso na yebi ke nzambe si ate yango maboko po nzambe akosaka te yango nazo yebisa na bino baye nyonso bozo kamba Congo biso tozo deklare na kombo ya Yesu Kristu mboka na biso ekotelema me bino bakonzi botelema pe mpona koyeba biso po ba oyo boyebaka lelo batyela biso rido mwaye tokutana na bino ezali te tokokoma le 8 mars eyakala te mwa mars nde tomona makambo omona mwasi atongine liputa kasi akesala kenzo atiki koto nyonso pamba kombokaka liputa nyonso ato oyekolango te eske na ntango akala bamama na biso banda kolata bongo si banda olata na limemia vraiment eloko wana nde nazobeta pe sete nango na ntango akala ezalaki okomona fami bazoponana bafami mabale ezosala mafami oyo na fami oyo ezali na mpona mbongo te mpona botosi mpona elateli
pone vandeli, pone lobeli. E lobeli pe, e kope sa yo libala musika, e kope sa yo libala ya malamu. E lobeli pe, yango ne ko sala ke o wumela na libala. E la telina yo, ne ko sala ke papa, asepela na yo, lelo tozo mona. Bana basi bozo tika la mitakala, bana basi bozo lata kale sante. Vraiment, au lati et lamba, zoto na yo nyon sezo monana. Na zo pe sabine exemple, ya kwa nga échantillon, na kwa nga oyo bakanga, wapi oyo esomba maka. Yango na zo lela la mama ministre, awa tozo kende na journée de la femme. Foko pe sa mwasi ya Congo pe mwasi ya Afrique valeur. Pe kobo ya elateli oyo, bandeko basi bakomi kolata azwi elamba, atiki mabele nyoso libanda, azwi mabele nyoso abimisi libanda. Ebongo yango bozo mona bazolo ba viol, nani azolo ka viol, bango moko bana ya basi. Bango moko bana ya basi, to mona ki papa ayaki na operasyon moko awa, bazo kanga bana basi. Eza ko kangate fo fami na fami, ba ye ba eloko wana. Me, na kati ya... Na kati ya fami wana... Mindele nde baze evoluye, biso to baindo to ae lokote. Na kati ya fami wana, mingo kobola ba kretien na kati. Kola na mundele te, po mundele ye azo zwanyon so wana po na biso. Tola na mindele te, yango moni, tozaka ka na kati ya bowumbu. Tozaka na kati ya bowumbu na bango, po bango nde, bayaka kope mepa na biso. Biso to kendaka kope mepa na bango te. Yango na ye kobeta sete, na bana ya basi. Ozo sambe la mezo mona, makambo ezo kende liboso te. Vraiment, zonga na bo mwasi na yo, zonga na Afriken na yo, zonga mwasi ya Congo. Zonga na kitir na yo, ne yango ko pesa yo pua, ne yango ko pesa yo libala, esika oke noko mi bo manzoto, otika nzoto lokola kwa ngechantio, ba langaji ya mabe. Yo lobi lokola naza pembe, naza munene kitoko, ngai na ko linga mibali nyoso mutema na ngai ko linga. Tango mobali akobanda ko chanze yo, lokola liputa o tobenga kakizoba zoba, yo lobi komiko kime pa na biso basala nzambe, o lobi nzambe mobali wana, tobanda kine na pasi, me atikinga. Atiki yo pona nini? Elobelina yo. Elobelina yo malamu te. Elobelina yo ezaka kambongo. Elobelina yo ezalina losambo te. Losambo na yo ezalika ka yo zwa mutuka po fronta karabaninga yango nga na ye kobeta sete ne loko wana na nzambe ya sanye ayela kibiso komikitisa mama mikitisa zwa place na yo zwa place na yabo mama papa ke musala zala mutema kimia ezali te papa ke musala yo ko makotia mulunge na moni elambe baby na moni yo retard te mama lo sambo zala kabongo te. Bongo tango yo zo kende iglesia tongo tongo, tango wumelaka, papa tunaka oboni, totika, totika ba mama, awa tozo kende mikolo la biso, omoni liputa ezate, kanga mutema liputa ya kalezali, okolata mukole koleka. Ese sengeli kako lata liputa mokolwana, okolipo lata liputa, to lati nokaka jupi, to lati robe, memoto na yo, kibo yo, omiyeba ozali nani, oyeba culture na yo. Et à ce qui peut exalter. Là, tu es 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 là, échanger, et bon guan. Merci, Mingi, na pesi nanu, basi oyo basimbi biso, na kote ya gouvernement, ngai mama prophétesse, na pesi bino mbote Mingi, mama Janine Mabunda, na pesi yo mbote basi nyoso wana, na pesi bino mbote po, bote le mela likambu wana, biso tozana likambu ya journée de la femme po na bilambate. Tozali na likambu ya kosunga mibali ba yeba kendenge bomoni mama Janine avandi wana. Mayele ezo bima na mutu na ye, eza mayele ya mibali. Po mayele eza wana elobite kekaka ya mwasi to ya mibali. Ndenge evandeli, evandeli ya mwasi fwe chanze. Balo bate, ah, ndenge ba yeba biso, ndenge ba yeba yo, ah ye te. Pembeni na efo kaka mupepe mabebima, kokabola baninga, kosispete baninga, kotela baninga poison, komonte baninga ku, mwasi nde bongo teto longwe na mwasi wana ya kala.
moi si ndeza mayele ndenge nini akobongisa Kongo na biso ndenge nini akobongisa babisika oyo ezo senga teke kaka papa suki moi si pe akoya wana pona kobongisa baksa lokola implice na kati na yango message ya kopesa bana nzambo bazali ko na biso tokozanga te kobenga kasi ozala ki yo mokote ekozala mabeba ninga ba ekotala biso bandeko ba ekotala biso tambote. Oh, merci maman journaliste na maloba nazali secrétaire numéro 2 ya maman prophétesse. Kombo na yo. Kombo na ngai papa Ipini Makole Jonathan. Okay. Maman na sima. Merci maman journaliste. Ngai nazali mwana ya maman. Ozali kabo ozala na ni tolo ba chance eh. Ozala chance ozala na maman za mosena nzambe. Merci. Nazali nango ba ko de nyo so na mutu na kokyo pesa ngo. Merci kombo na ngai papa Ipamu Mupani John et Rodrigue. Merci pour la parole. Comme on a dit, Zali Mireille Malingila, Nazali Mona ya maman Masunga Arlette, pe présidente ya chorale église Oyo Tozali paroisse Makila. Merci. Tondi binombo tondi na ndengo boy kota la biso awa maman télévision Zali Ngonga na moi mokuse nini bande ko bazali ko na biso ba ko simba na maso lobi awa. Eloko ya ko simba o nga na ko kikoloba ezali koyeba ko batela kirtir na biso basi pe kirtir na biso ba kongolais to ba africain to tika ko imite makambu ya bapaya nde ezo memela biso ba malade ya ndenge na ndenge o bosomo na lelo ezo memela biso ba séparation na ba couple ezo memela biso ma bonde limoko ezangi ti na famille ezala kindokite papa ezala kindokite mama ezala kindokite famille koti ba trouble pona babiloko oyo bozo kende ko considérer ezanga mutu na makolo.